Hello, coucou ma grande famille, bah bonjour, bah bonsoir, ça dépend bah heure aux la vidéo nanga. Ezanga wa bino moi na mboka coach face na encore et toujours. Vagya sika. Kabino ndenge moko boye baka avant tout. Tout le kisa ka papa na première position et les restes ça vient pas après. Coach face na lobby, toti ka papa na première position, toyo kanini na memel bino na poko na lelo, pour na bande kuna biso mibali pe mokin on touché ba mama. Merci au Shomasia, Nzambe na koyoka, les dieux d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Nzambe to pesio, merci na pe manatalo accordé biso. Ozalaki na biso na butu mobimba tiki no na tongo. Totani seli na otongo Nzambe, mingi batiki biso. Eza mokano na weko kisame na bomo ya bandeko. Pe maone za okontinue ko demire di kolona bomo ya biso. Yango to bondi journée na biso na maboko na o. Assiste biso partout biska to kotambola. Na ba voiture en privé na ba transport a komen Nzambe zala na biso. To pameli nyonso a monguna satana o eza invisible musika na bomo ya biso. Zala preze lomo na barkanje no na biska to kotambola. Na kombo na o le Dieu tout puissant. Nzambe na tiki. Page n'a pas la maboko non. Ba différents concerts, ba vidéo n'a pas la maboko non. Bon, moi, n'a pas la maboko non. Ba projet à vie n'a pas la maboko non. Tomi bombi n'a sé na trône de grâce à moi non. Et y'a n'a boutou le col à moi, tous à la protéger par les sangs de ton fils unique. N'a combo n'a olé Dieu tout puissant. Merci, Père de gloire. Merci, ma famille. Merci, merci. Kaka n'engue tolobaka. Apanjo kwetu ici, c'est chez nous. Abonnez-vous massivement à la page à moi, na mboka. Oya zako pese lengi. Oya zako la moussa. Ba conscience y'a bande kona yébi si kezala ki yako kangama. Coach fez na bino moka boye. Bino moko nde moko loba. Nga nana mingi olobate. Moussala nangai feli kama loba. Parce que na vie soke komo lobe bele. Moussala yo zala mouke. Tika batunde ba jige yo. Bino moka nde bozo loba. Bino moka nde bozo témoigne. Vraiment, coach fez na lobe. Ngai bo rendre kanga service. Abonnez-vous massivement, partagez, likez. Bande kona biso ebele bazana ba difficulté onan ba ebingate yo kozwa chance opportunité ko tomber na ba vidéo nanga koza l'égoïste tete ndeko mwasi ndeko mobale. Partagez na kende musika na sunga ba oyo bazana besoin nanga mais po bazwa mate ya boye ebele ba fute na kango ba ba million ba hero. Au moins, on a tout le temps pour ça, la séance est loco. On fout par séance, c'est 100 euros, 200 dollars. Alors, pour y aller, ma cambo, on a tout le temps pour 1000, 2000. Mais quand tu fais ça, na bolingo, on a besoin gratuit. On a besoin de faire ça, on a partagé, on a besoin de faire ça. En tout cas, ndeko mobali ndeko mama elenge jeune fille garçon ko hésiter te ya ko partager ba vidéo pour na ko sauver ba ame mususu pour na ko sunga ba ndeko na biso bazana ba difficulté ba yé ba bopeto ya nzoto ezala mobali ezala mwasi lelo awa na ina tous les deux côtés côté ba papa côté ba mama nazo toucher lelo mobali fait ko ba entretenir nzoto na po au moins ça za la tirer vers yo pour ezala mibale belé baza salité lelo to za ko sunga. Abonnez-vous massivement massivement na kati page à coach Fizna. Et j'en profite aussi en passant, je salue mon manager privé de Big Maja KBG Mouluba Balobi Mouana Mouluba Motona Mbongo Vagya Sika Poto Kini Kini Poto Ezotosa Balobi Zalana Mbongo Posala Bakwenda Futuka Nanyoso de Big Maja mon manager privé KBG Mouluba. Je te salue papa Balobi manager ya coach Fizna. J'espère alors moi na mboka ayé ko pesa la sango na tongo na lelo toyé pona ba papa na biso ba papa na biso bo prêter coach face na matoi naza na besoin ba papa bo tagelenga ba papa ba ya awa ba papa na biso ebele bo jo ba rôle na bé na communauté na nga lelo e koma soki mobala ki toko o apédi. Mobali soki awe boti a parfait azoye ba kolata mwa t-shirt ne ya kitoko boye avant d'ici na nzoto ba chéri ba oya parce que mobali attira ka mwasi mwasi pe attira mobali tolobite ke mwaso ke ndolinga mobali zaki ndoki tika mobali ye moko alinga o mais mobali ya kitoko ko mona prezo bi nga lela jo na nga zala boye na ndenga mabeto ke nolula mobali bato ya lisumu na miso nzambi mais mobali fo pesa ozana mwasi no na ndako me mwasi no alula kayo. Mobali azalaka toujours élégant mais ba papa na biso ebele ba misala e komisa bino kwa ba koko surtout non na mboka poto po mona mobali alata kitoko seki akekini kuna ndebo kina obimisa makasi na bino me bino moko asoke za fetite olata mabe makasi siko soki bomoni batu mzusu ba olata kitoko bokomo bi petia na pepe petia na komi pedete pedete ya linga ramiti ya propre papa osala kana salaire a 2000 1800 il faut se parfumer.
papa nanga citron eza po na yo pe mobali citron na lobi te saka pona mwana mwasi mobali ozana besoin na citron na déplacer o ekwa tirer mwasi a pousa na pembeni nao alors place ala mibali na soki za propriété papa toza bogar ndeni mwasi a okima omoni na mapeka na bino mibali soki ozoni ka na citron te atoto kakate mutu tu azaka na solanzo to na ina tirer papa avokota na douche zo nanga citron katelanga citron eteni ya likolo ozoni kelanga tous les deux mapeka eteni wana ndambo etikeli nikelanga yo no na sima ba papa nanga bozana obligation pe ya kosalelaka ba big gilette to tondezi pona ko razilenga ba poala yoyo ba poala yoyo ezala kitoko te ba papa nanga parce que tant otoke na toilette ya munene zaka basi tende toke na toilette ya munene papa razilenga ba poala yoyo na sima po ba père bere boyembisaka ba mère tozo yemba siko tango to yemba kamwa muso okende akikati na sale ki salole musolo anye wana to kokate papa zwela nga eteni ya citron nikelanga na sima likamba konika na simelo bite kaka osambilaka. Non, leka kuna nikilanga. Poso ki kaleso na omu bale zana nyei. O kende kotele maplasi moko te otea maloba na nzambi. O kotele maplasi moko te osala ba betize to eloko moko boite. Pasko ba noka mkusa maboko kwa zana mkuso za alezite. Alor nikilanga ango vandelanga pe pozisyo akupibu nisi langa basalite na koloni. E sa ki toko makaso kusantir penza ke te kocha ope sakuwa solo. Na zaka kana te pona bala basi. Lelo na obito na zo tagye ba papa. Ba papa bo pe toa citron etan ka ba mama te. Papa erozo kota na douche zwe langa citron. Papa kota na douche zwe langa citron. Oza la président, oza la ministre, oza la pasteur, oza na bezwe a citron. La propriété hygiène ya moutou, etalite titre ya moutou. Non, oza na bezwe a citron pona koti ya bo pe to na nzoto nao. Alors mama soki papa kota na douche lande langa ena citron. Ani ki langa mapeka. Mobale sala ra kito koto zo loba, oza na kacha bat mapeke zo tangama. E sala ra propriété. C'est très dégueulasse. Ozo comprendre surtout ba tobo ba tele makamba ge public soit ko ba ndimi ba papa pasteur ba diacre bani bongo ba mama bozo ka ba soin ba papa ara azo kota douche po penza motoki a papa kange mama kasi a transpirer te peselanga papa citron anika mapeka zoa soin a papa makasi ba jeune garçon bino pe bobi mela ba jeune garçon kutungi na parlons pas solo anzoto ne ba tetang bobeta ba petite amina bino ba tatami ba supportable ndengeni nikela nga mapeka ba lobi propriété bandaka de le basage alors ba papa nanga ezala oza jeune garçon a 15 ans ti na batata mikolo bonika ka mapeka na citron yoyo na bino na sima konika ka longolela nga ba poale wana potango salité na biso ya munene bima ka ba poale nyoso ezala na simi simba ka salité wana ato sukola mona gel douche lokuta waya eloko ya ka kusisa so na ngweza ka citron après konitaye na gel douche a mama wana ezape pona omobali il faut le kisakuna na sima. Alors bozana trois places na nzoto na bino fe boti ango soin munoko na yo mapeka na yo na yoyo na ona sima mobali ozana obligation ya kosokolela nga yango chaque jour du 1er au 30 bozo comprendre lelo na ye ka iniki mapona ba papa kokanisa te soko ozana peni munene to bubulu munene yango nde eza héritage moko boye ozana droite ya kozwa mwasi na ba sentiment mabele ya kotie mwa misapi ko fiba ye ko sala enyo soko sala poza mwasi na yo ngana koloba te ke o ba pekisi na bible ke ba fiba naka te mwasi na mobali na chambre limite ezalaka te a moins ke koke na mwasi no na ndenge ya simate wana ndenge na mona ngweza la mabe soke sengi papa le kisa mwata bizu na bijou a mama koto liboso na yeba kate mabe za wapi. Alo ka bino nene moko kumbanela. Alo ngana yele lwa kana lo bila bino. Ba papa ife ko yeba ko karese mwasi. Ife ko yeba ko manipile mwasi. Mi bale bele ba zana siranse ona na nzoto munene mwasi a obwe yangate lo kuta mwasi nyo sotine alinga nzoto munene. E mwasi nyo sotende alinga ko support alinga ko koka. Mwasi nyo sotia koka douleur wana. Mi bale bele boza na nzoto a minene mwe ba ko etilize angote. Nzoto a munene yeba ko travaye mwasi. Yeba ko karese mwasi ko linga to pesa mwasi douleur. Mi bale beloza na nzoto a munene me ozo kwe na nzoto a mwasi. Sa ke mwasi azala na ba azala sekreste. Ma yebi ma ye. Ozo kota ye na ba desizyon nyoso. Azo zoka deshiri. Deshiri ane sa kito oti. So ke za mal soanyi azo yeba ko trete a mwote ko vande na ba ben kito kote. Mwasi a polo akanase. Alors il faut aller doucement. Mwasi nzoto senga ifia koma mwuselu. Surtout bino mibala nzoto mineni. Zela mwasi akoma muselu. Simba mama lemba. Alors ako pesa o facilite o kotaye. Tango o kotaye o sentir ke oza a l'aise. Alors boza ka presete bino mibala mineni. Ko kota kakamba la moko pou ti na suka.
Si na souke zane zozo beta e penda pembe na matrice, c'est ça la passe. Mon bala nzo to amine ni kane nga nante ko spike awa, tout à l'heure, nzo to amine ne, et nzo to amike, ba papo ya nzo to amike, bo se dekourage a te. Et si nga kaka tactile, nandenge tactile ako yiya ko ema nenge ako manipile mwa si na yo. Ko zaka na metode mwa kitoko, mon bala ana nzo to amuke ne nante ko spike tout à l'heure awa, jamais ko kena mwa si non bala moko tout droit, tchou, tchou, yo zamo to a tout droit te papa. Yo kende mupandi, mupandi, mupandi. Jonathan Reka Brian à la porte. Kende mupandi, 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 mupandi. Yo zamu, il faut kende mupandi, mupandi. Excusez-moi ma famille, ba na o nzambe na mata mutazo sale lokwa malonga bazaka kana pona ko distrait. Nzambe na ngai. Ah, ba na mususu penza. Papa kende na mama ka mupandi, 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 mupandi. Sa kitoko. Waba tanzo to muke. Men mutanzo to munene, mutanzo to munene, kokoma kana sukate. Yo sala neti okoti, okomi na sukate obimi. Okoti obimi. Okoti obimi. Okoti obimi. Omona mama o manipule kitoko. On manipule mama kitoko. Ozo comprendre. On manipule peza mama kitoko makasi. Mais au moment la mibali mususu po na nzoto wa munene. Azawa na kaka. Chu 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 na mwasi. Non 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 non, il faut que mana mwasi malembe. Ke na mwasi penza malembe. Parce que organisateur ne mozo ke na mwasi na brutalité bongo ne o sepelisie. Non. Kene na mwasi malembe papa. Tant ozo kene malembe oza ko pesa ye sentiment. Oza ko pesa ye sentiment. Jonathan. Ma famille, pardon, je vais d'abord se rassurer pour la moine. Jonathan. Brian, il est où? Excusez-moi ma famille. Papa, oza na nzoto munene, rassure-toi. Rassure-toi que awa penza nazana mama avant bana kosaba mouvement na kokota kobima kokoma na suka te omoni mobala nzota munene pokoma na suka seke komi deja omoni deja mwasi asi a bwaki asi a sekristi ata 3 fois obiso to benga kana bwaki na ejakile to ejakila te to sekristi ande po mwasi ejakila te mwasi me misara mutu zemite mwasi akoti saka mobali maite mwasi ya mwasi e a sekristaka. Mais biso sikonde na badage na biso to lwa kinga pe na ejakile wi etikala ka bon to ebaki biso pe to ejakila mais moi ça c'est cristandé ba maya na clair du ma biso avant musilu musilu po ejakulation ezara maya pembe penza bibi penza makidi ezo ke no fekonde mais ya biso ezara makidi te momoni ya biso ate pa bande ko na biso ba lesibe ne tango ba chaka chaka ba makile na bangona ko ba na ndeke kwe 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 ezara ka ba soi soi ba bibi sana ka c'est tout alors na obite bo kiboko ma balizibene na kombo na Yesu lesibene na ozana page na ngate po na na tango pesa bino mate ya balizibene ate voilà alors papa ndenge ozawana ozana nzoto ya munene lelo coach fez na yo la kiso méthode pe tactile ndenge na ocho pesa ba papa nzoto ya mike zalaka banda na mama na caresse. Luka oyeba mwasi na yo na sina ebisa kino deja mobali fo eba ko etudier mwasi no kozo tanga ku wa mathématiques. Ozana mwasi no na chambre banda ko luka ko toucher ko banda na orteil na eti na suki. Biso o mona mwasi akangio makasi to faiblesse e makasi. Yeba ke place wana nde komi piège na ko yaka ko kangila kae. Place wana ndo ko banda ko zwa kae penza na chimita makasi penza wana. Alors yo na nzoto mwa munene za na ngo poser azat ataso ke telemi ko ko mi 600 jete. Koko tana noute ye fe penza azalata sekreste une fois, deux fois, se a lembi. Soko ko liye ena se lembole langa ena se. E lo kwa na mwasi yo swa boya ngote. Mwasi wa boya raba lembole ena se tali. Me, ko lembole mwasi na se pesa ka siran se kito. Me mouno kono an rasire nga ki mouno kono an elia ki pilipili te. Po bino mi bali mousoza oso tu ko liya pilipili ya maboke oyo koti sana sena makula mwana mwasi ya batupo bomae ya kitote o la o kane la kieto li kamboni kukene ko lape lape na sete na ba pilipili na mnoko papa s'il vous plaît. Alors lembise la nga ye mobali na mwasi na mbetu mobali azala kwa nguma jamais na konda mela mutu sanki ya buka ye o
bandeli nga yo luki place ni nango ko bana ko zwa ka e na prise ka mama ko un coup kao. Alors travailler nga mama yo ndingo za na nzoto munene tango ya sa komi muselu ko linga te parce que au moins mutu soka na nzoto munene soki okoti sa ki mo sa koma muselu ozo tie direct te déchirir na place solo bina la kisa ki ba mama ki ba pakula ka mafuta et ça la pas si pote za pesa pota ofungwe na sa na biso mo na pesa pota. Quand ma place déchirée en tout ça, la tango tobo tarabana sur baba na minene. La même chose sur mobile ça brutal et les colonnes au okopasuka. Ton mobile sur qui a okota osa sec okopasuka. Ata sur qui maie quoi ko bima après, mais yona no so pasuka kita manga kota. Alors bande kuna biso banzo to minene ba papa na biso avant ya kokota moi si atanzo to temini si c'est comme soa. Non mobile azara toujours papa. Il faut satisfaire moi si aza akomi ata secret ata deux fois. Pesa e ba bisou embrasser penza ba bisou ba bisou alikolo te lo lemu na lo lemu koti sa lo lemu na kwa ya munoko lia e kitoko kende na ina basisyon na kingo pesa e ba bisou makabisi kanyo so ebi kena kolia mwasi na nga lembo la emi so koti sa lo lemu na zolo mwasi akoma penza kao mwasi akoma penza kao omoni penza akomi be. Alors yona mon bonda je kamino nzamba pambola ona ngo siko ozoke ndokota na facilité yo kuna siko yo pe na sata soko so lembi etango yo ki mon bondeza ko kota na kati ne balé ale a ekarte toi pese la nga enjila moi si awa le toucher ça la ka bi he koti femme africaine nyo so mu Congo na awa ezaka ba bo mende toza na forme mo les vraies femmes africaines mu Congo kota ka. Sko a omo ndengeza kanon papa koti o misklele nga e na mbetu be avanda wana yo so yo ke lengi defo so sopi komi clair o so sopi ba mai no a clair ana ta defo e komi ngonga muninga ti e carte toi bien msala oke te bandi ali kendila nga na papa. Balole langaye. Muninga sa sepeli sa ki yo, e komi tourna. Ale, kende na ena koto. Ale. Matana papa. Matana ye. O matane o tali. O kitina ye. Bende langaye musuni na se. Kangaye. Lache. Coach Fezina, encore et toujours. Mwana mboka, toujours. La service ya bana nae, bande ko nae famille nae. Abonnez-vous à Panjo Kwetu. Ma solo ya boye nil pa. Bino mon boye, binga la bino ka rendez-vous na ba commentaire. Je vous love à tous mes amours. Non, c'est pire na ba commentaire na bino fort. Balobi la femme congolaise, ba congolaise pe bazo salo ya bango coach na mutema moko. Merci mes amours. Trop de love. Mama, salele la nga musala. On nous a pensé na coach face na lola ka conseil na pesa ka o aller travail balola kende na papa tout na chérie tu me sens OK o bengi ça va Ethel, ça va Léo, ça va Kevin, ça va Patrick, tu me sens chérie peyo pendima so ki ba bengi o papa ndima ka atoko lo baten ndima na ebisa ki bino ko ndima wa ne sala ka connection a moi sina mobile. Connexion ezalaka. Bende langa penza papa. Kende na ye penza ne tozo koti so ngo koti sa te. Ozo ngo koti so koti sa te. Sikota ngo koti se ti na suka. Tchou! Moutanjo ta mnene fo koti sa o bouje, o ningisi, o tiki e ti na suka. E sa raka ma, servo a moi si bou. Koti sa ti na suka. O vanjo o ningisi, o talie. Apo o bendi. Travaille toujours. Moi, si fait sentir yo. Koza la kamba la mon côté au côté. Parce que, au royaume qui se passe, yazan a besoin peut-être faut chouba nan ouye. O sa net yoningyo, yao pe se sentiment au boto liango. O ningyo pe se parce que yo zan mouto ko pe se sentiment ba la mon côté. Po yo zan zoto mounene. Ke na e malembe, manipile malembe papa. Manipile nga e malembe. Ko kende na e te na ba vitesse. Non. Moi si ba kende ane na vitesse te. Yo zan nzoto mounene. Nzoto mounene kenda ka malembe. Neto lingyo kota o kotite.
olingi okota okotite olingi okota okotite moko bimisi ozui maboko betia na chaka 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 bisou ozongi sisu na kati ok olingi okota okotite olingi okota okotite olingi okota okotite okosala bongo ata 6 fois yekuna deja mutu ezosala wa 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 eh ma papa nanga na premier rambo ya non te ya bino otiko zara makamuna bino na basumare moi ça za sumare te moi ça ek bala mai toyo na jina kati na pesa esengonde pesa gu moi ça za la soko zate mutu nezo baluka jona ngakia yo koma ta soko zate moi ça se pe anote parce que munoko solo mapeka solo ba chaussures na parlons pas eh ma papa nanga pesa gu mon bala ta t-shirt ezata ya 5 euros mais yeba ka au classe nzoto yeba ko tia nzoto propre moi sino alinga ka moi ça pesa pesa ko ba bisuel nyo so bande ko bolingwe bota maka chaque jour hein bino pe basi linga mon bali na yo yo moko fabriquer loko na yo er nyo so ka ça va chérie et benda ka sentiment mais depuis bo pesa na bisou na janvier 2015 tilo ko koma 2022 bo pesa na bijoute bo koma ko beta tatami lo nyum pas jour ne mo mana ko ko yebana ba solo tang bo lingana kuna bo yebana ba solo te arrete tant que bino so bo za belève na nga bizu fe zonga bizu wana ko pezo le kina no bo bete le papa ki lo ta pa bana t-shirt mamo za ko dendi sa nzoto eh ba lo binde li kamba ko benda kwa tire mo bali no atala ka yo eh mo bali na ngoto ta mo si li bana nga mo ne bela ba nzoto na za na ngo bon okyo tala eh zala wana basi bo pesa ka mibale lengi moi si kenda vers mobali ezala mbem suba za ka timide mobali ana yondo sengi o réchauffer o stimuler hein yes kwa ko kumba o rythme tango biso basi to baka na kozwa mobali na nga na komise marque déposer na nga marque déposer la kisini o fabriquer na ndenge na ona ba méthode na ba système na yo vous comprendre o salier na ba ndenge na yo o pesier forme ba batal ba bi eh Djamba ya kaboite tande akoma bakoma peza brade botamba pena na jama boko na maboko okotisa ni bo e mo botamba ni wa benji muningo wa benji muningo wa tsani bizu sa kitoko siko bongo e bana ko benda sentiment bo wana no limanda bo tso tambola na ba moyi bo ete to banji boe bo manje na ko benda bilili ya sentiment limanda ya kabo ko malanda ko mutola mutazwi douche bo ke ola la ko to avant to banji vacances ti vacances peza bo beta tatami ya solo penza ki toko muto mto pesa muninga elengi papa soki oza mobali olesha ka mwasi na se mwasi tango baza ko liona se panjela nga makolo penza kwa soswa wiki atika kawe zala wana rasir toi l'idée sous na biso ezala propre li dusu wana so sukole la kinga ngo ki toko. Alors papa bazala kana loengete ya kokotsa lomba moko na kati ya lidusu non banda a di kolo na ba lèvre wana lèvre wana a di kolo place racine na biso wana ebimisa ka mbuma ne wana mobala ka opesa mwasi sentiment soko leshe ata soko leshe te na misapi wana de benda na mbuma na ya kolo awa mbuma na racine na wazala na kati ya bima ka di kolo beta kaka na cha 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 zo mila mama libele la folie la folie rassure toi manzaka no eza propre hein papa manzaka eza la propre hein koko tsela ngai manzaka salité te na kati ya nzoto abanda ko bete na abando bele la ngabe infection mama zo aso ya manzaka papa ka ne na ebisa kabi bozo comprendre mobali yeba ko beta mwa sino tatamia kitoko po muntu mwa se za la tranquille oza na peni muke peni munene yo muta peni muke rassure toi koza no banga kutu te mbala ba peni ya minene ba yeba makambute e bele ba yeba makam bebele ba yeba na mama makambute ka mi kiende ba yeba makam mbala nzoto ya minene wa nzoto mnono zo weli saka okocha mwa se lokwa munene ka nga nzoto pwa zoka wa za deni ka ne na uchi ko ebisa bino kokoti saka na pression ti sala okoti so bimisi bendela mwasi sentiment akomo luko na magazi chéri bien tika ya zana no bongo epi akangwa etango boye ko boye ba sentiment tango etuta na kage mobala sopi mwasi a sopi ende muganga ka ya mugangi na mutemo ko ganga wana iza mystère nzambi mena méthode na stratégie ko iba ko kumbela bolingo ngo ndenge boye ko kumbela bo pesi flamme na bolingo koto esali be koto esali be bo ke lenge a vie tango ya ko beta pongi
chaos. Lobby car à 5 heures sous temps, on dit papa pété, ma pour le bonjour, salut au drapeau, je suis là. Vous comprenez? Maman lambe la mobile no kito pour en direct, c'est bien ça na meto. Mobile ali a kito, tende na meto tata mère kito. Au sala mobile massage était mon congoza déjà en groupe maman misa la poto. Pensez la quand il y a autre nature bio. Quand elle a quand il manio ko la lisa na mai lobby na tongali ngo na ngubo tie na mai. Zoa terre au sala soin manza ka mobile na parce que kota kana na Jessica na. Moi, c'est à Iba au PCLing. Moi, c'est à la Seti Nambeto. Maman, c'est à la Nzoto Mounene. Ozaïbo Mounene. Mais Nambeto, c'est à la Seti pour la Mobali Nao. Yéba, ko bimisa, penza, ma kambou Nambeto. Moi, c'est kate la louketo. Bolo, bela, gatene, bolo, bela, na commentaire à coach. Zande, li kambou. Zali kambou, te, moi, ça, au carapace. Tant qu'on a robot, on a robot en la facilité. On a contraction. Alors, bon, qu'en délire, on a Nambeto. Kase tali, bino, ba, ozela, bino, ba, mbandati. Talaka yo coach ya malonga zo pesa oko ching me yo zo babike na mbetu kuna likambulike to soa esua kati ti e polembo kasi o banoswa kati na suka non e ko banolemba tango komi na babiti de 1 mois 2 mois 3 mois komi pro obosa ni douleur wana ezo soa parce que misisa elembi na nte c'est normal parce que hanche na yo ezana nous dire au messin na ngote ce n'est que le début c'est normal yo se mona mutu. Kaka mbala moko akena classe ayi ko apprendre ayi ko komba mbala moko non bazwa kata ko apprendre po e ba ko koma a b c ti ko ma lolo professeur to koma élève moko intelligent. Alors la même chose pe na vie amoureuse na mbetu musala mbetu za passe hein? E bongo place ba la kisaka ba tukule pa mama na ba musulman ba finga ka ba betaka bazo finga bazo beta yo mais yo e ko oyé formation parce que ba ba na besoin yo bima noza meilleur. Mais yo soyez la bango manyen ou kozo ba ma kofi na oya solo. Bien sûr. Alors, boti ka oyebi sanga ke koti na oko kate bon miti na travail. Mama, eza intere no tango ba na kofri yo kado nga na ba nozwa kaba merci. Yo kuna, oza ko koti ya ba kado no na kati ya garderobe na o. Me koti ya zaka kuna merci mama, merci mama, merci angwa ta maya ta jia pamba bo pia angate. Koti na sali otamwa pay pa la $50. Koti grâce na le na komi mona sa tama paye pa la $100 maboko dur ba na oyo me na lemba bino te ezaka na mko sente esprit a touché mitema la bino nga na zana ka pona bino po boza la bien nga mo mama na bino na obwa ka bino ndeni. Alors il faut se mettre au travail moi na moi si nyo so écarte toi na meto katela nga luketo moi si luketo moi si zala ka nyenge nyenge ata o termina mo bali no boy e bon tanto bina na piste. Moi si na piste pe fe ko iba ko bina o ba no pesa ta mba ino sentiment bo na piste bo bina bo ke mo feti ate nzembo nzambe mo ko mo nzembo nzambe mo susu mama shabane embe la biso ya barumba alors na rumba na profiter pe katela papa mo lo ke tu zigzag kuna o ka bien tango ko koma na mbetu kuna bisi papa mo ni dance na bando bi mine lo ser lo mbongo to ya ser mari mi sam ah ke sona mi repose un peu ya yananga na mana deja ko bende lo ba sentiment pourtant dozo nga landa mbana moko zo nga na ba position tranquille ya propre ya bien ozo comprendre ba papa na nga le na ba ki na ko te ya bino mo ba li rasi to za propre Jessica e yo na ona sima sokolela nga ona sito ozo comprendre papa sokolela nga Jessica na ona si e yo na ona sima na sito ozo linga di ben ti me sokolela nga yo na ona sima papa nikela nga ba peka na yo. Katela nga ba zamba ya likolo ya pupulu na yo likolo peni na yo longolela nga ba zamba na nyoso na to na besoin soutien na makasi ya makamvute eza makasi mabe. Alors soki ba soukiana ozo katangote eza na mibai mususu ba kotsa basi na ba, na makasi ki na kokata mwasi webe kata mwasi pourquoi isi fika souki moko e kota na ba frontima souki kangami na ba frontima na e pasola mwasi mabe eh? Alors ba papa ifiko razaka tikale nanga kovo. Tango tikale linga kovo, ozwe linga wil. Tango tobe tatata minga pe nana bezwe na yo kanzo tonweza kovo. Wana likolo wana. Mama, masele nga yango bende langa yi. Bubuluwa papa buwe na wil. Bongisa yangoweza yako tenga matenga mate. Bende langa ba misisa waneza la pose respete yo. Bo komprana. Papa, oza nanzo to mnene. Koza la presete ako penetre mwasi ti na suka na fon. Non. Obo mamwasi na o. Akoyoka ko elengi bientôt ba no pese passe malgré ça nzoto amunene mais aoyoko biente muto nzoto amunene akoti sakabimisi mukie okoma na suka te kati kati obimi
pesa e ba posa, c'est comme si ozo bombe la e ba posa na e. O bombe e ba posa na e. Tango ko kota. O koti o kangami penzo, bouge penzo, poussie. O kuka mwosa sali, bouf. Ki toko. C'est que o komi na place mo. E wana siko yo. Oui, puisque vous travaillez, vous avez pour les maquins, moi essayé, vous avez pour les maquins, vous avez pour la pression, ceux qui zéni, zéni, balamon. Vous comprenez? Parce que vous avez tactile, la méthode, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous sous-estimé, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, coach fait dans la question déjà méthode. Quand on a moi c'est mon bandi, yo za moto boy. Yo a moto mon bandi. Obeti kaka chou obimi. Parce que yo kati, on a espace té. O go dega dega, o go té paté pendant kati nzoto moi c'est ka boko ambisi na mai. O mon ndaka na kati osea. Ya o gelo pousa na nani. Mai mi make kaka bak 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 so ka balé na zuya melier pour. Alors, nous tanzoto mon qui est nzoto moi si. Qu'on est dans la direction à beauté pour yosa ndakala na kati ebali. Alors ndakala na kati ebali a kenda ka mupandi mupandi a kota na kati ebali te. Il faut que mupandi mupandi. Na mupandi mupandi kuna ndo zo travailler moi si sentiment non moi ça ba ndo ka mupandi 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 ozo kongolela ye. Hein? Yosa ko muto te za ko bombela moi si te yo bendela ndeye. Mais mouton nzoto amunene a bombela ka moi si sentiment a koti si atiki a koti si atiki. Mais yo par contre, il y a un autre qui a été fait pour le yaka, yaka, yaka. Il y a un autre qui a été fait pour le mupandi. Tant que vous êtes na kati, a gangi. Ah, wana avez senti parce que a se yoka kelengi koto muke a yoka kelengi muto. Ce que tant que vous avez bougé, vous avez a obo sana ke, vous avez un autre. Vraiment, vous avez la méthode de vous songa bino. Bon mais ma système mon na ba couple na bino na ba ndako na bino na ba copie ba copine na bino ça qui tombe makasi. Coach fait na lobby encore et toujours quand ndenge to lobaki. Toujours kumbela masolo ngo na ndenge ki professionnalisme nulle part na te aboui kakawa. Alors ma te ko koma sur lengi, ti na mon na vidéo mon ko boto beta ba 5 à 10 cas. On a coach fait na lobby voilà. Ask ko na bomé na bino nzoto pour le moment. Tozaka na mate andamu ndamu na okata bino kaba posa. Vraiment abonnez-vous massivement avant que tu puisses ici chez nous. Likez, partagez, commentez. Et ça qui toko. Merci beaucoup. À la prochaine. Bisous. Bye.